leur sentiment et la cabine tout ça kaba na ibeno ebi ke yuana ezala pona elengi ce que coach yo mingi il faut ça ka na ibite moi signon so omba na komisa ka il faut ezala ce que santa moko ezala katia bilengi wana mi balé wana moi so sala te azanzete po il faut ça la penza les aux amis soit papa bo faina papa bo mekika papa mekika bo Zomon, basi mususu ba mena bango mabele. Uko mena mabele, mbala zomelo mabele, zomelo mabele, e sala bien. E sala biso bien makasi, e sala biso pe bien makasi. Ofaina mbali mbala okareso, azomelo mabele. Yo e batane nga obongisa kola mbali note. Oko yata mbala nwena ndaku nela ka yepa na yo. Omonye na berer mwa mabe mongo bo, ifo bongisa e. Mbali mususu awa ya bupo longu la kaleso na misu na zo kastoni kaleso e toboka. Aye bine maswana seke mwa swa sani ana zapi na bakale swa kotoboka. Kongodialog.com www.kongomasolo.com Avec Kongo Dialog. Kongo Solo la. Makam wa danger di. Kitoko. Kongo Dialog. Eh hey, bana poto bana kin balandi biso bato bolinga kabiso na pesi bino bambote na bino ya makasi na pesi bino bambote na bino makasi o bolandaka na beige mujinga eh na pesi vienanga Fernando style na pesi o bambote no esiko zali balobi mikolo yo pardon makasi pardon balobi makambo ezo yemba wana o bimisi ezo sala penza kitoko makasi makelele oya bien wana oyo miziki bata bien bayo kaka esalinga pe bien makasi na pesi Francine Ngembe bambote na makasi bambote no bisikoza na pesi Aisha Lens bisikoza bambote na ona pesi Planet Kadi ya kadi na ngaya na ngamoko ya wana motema vien na ser na ngai na pesi bambote na o makasi na pesi pe chéri na o bambote na o bisika bozali makasi awana nzana kati ya boutique Planet Kadi na zo sala emission na nga bisika oyo eza na salle de coiffure bateka ba parfum bilamba basaki eza na Planet Kadi na bandi boyebi kombo wana toza awana bon marché peu presque bon marché kaka na planète kadi na pesi lisusu balandibiso na pesi balandibiso bambote na bino Fernando style na pesi ombote na lisusu vienanga na bakseli lisusu ya minene lisusu ya koleka makasi na zolo ba sire ezo pesanga pasi mingi pasi makasi po balobi ke ba papa na ba mama ba sentiment ya bolingo na bango ya banzoto na bango bazo comprendre ngwe lisusu te ba sentiment ne komo le kababi pe basi ba komi na mayele basi ba komo mayele makasi pourquoi que basi ba leki trop bibaka baka nazo comprendre te basi on bazo baka bakisi nini basi ngo batiaka nini ponga na yebike mwansi ezaka ka mai ya malili nde ya kosukola yango esara kabiso basi bien mais na yebite pona on comprendre te balobi penza ba système ngo systématique obino boyebi wana ezo continue kaka mais na yebike vienna ngai vienna nga gola ba systématique ngo oyo ebika ke landaka na eza mwa ya kodoze makasi babi ba papa ba mama pe ba komi na system mon boy papa so penda meki akangami me papa pe ba komi na system mon boy babi mikolo bango ba zotika te bango ba komi na bango kaka na bana mon boy mike babi ba mama ba okukali susite me bana na mikende ba okuka fort ba okuka makasi yango na opesa balandi biso bolanda biso mbote na zuluba eloko moko. Pourquoi biso basi l'air to koma na ba sentiment et la kabiso to sala ka ba ponani na ebité l'air sentiment et la kabiso to sala ka ba na ebeno ebike yuana ezala pona elengi ce que coach yo mingi il faut sala ka po so ozane elengi te mo sala ezate est-ce que ba mama pe bo sala ka Nabite mwa sinyo so omba ina komisa ka il faut izala. Mba ipenya asali yo l'era kompo mwa silera sara.
moi et l'eau quoi n'a pas ça bien n'a qu'à tient deux dans moi si et ça peut papa dit sous leur accord ma chérie n'a comprenant raté hein. C'est que sans moko ils ont un cas de bilingue on a mis balé wana moi soit ça la te azanzete moi signonso moi signonso il faut ça là surtout soit côté na mbalo penya au côté fort au côté bien au yo kapenya là to sala bilo ko la papa ba yo ka bien papa zo sala ola ko sai ayo ki bien mon boy na kacho o comprendre maman aime soupe papa zo sala sala papa pa yo ki bien présence à maman na di boso papa faut papa eloko sala nini ete excuse so mon ki za di boso papa eloko ete monte ce que Wa moi si penza te. Po il faut za la penza, le a osa mi so papa bo faina papa bo mekika papa mekika bo. Ah! O senti penza kitoko. Yo pele osa na papa, papa zo sale lo ko mo bo il faut lo ko mo yo caresse. Na ebite basi msu ba banga ba yo kaka soni. Maboko na bino na eba teza maboko ko lia fufu bien, eza la maboko ko caresser. Hein? Moi si il faut caresser mon bali. Moi si il faut simba mon bali, o caresser mon bali, fini mon bali me susu balingaka, basi ba mela, basala ba mela bango mabele. Nzomona, basi msusu ba mela bango mabele. O ko mela mabele, mbala zo melo mabele, zo melo mabele e sala bien. E sala biso bien makasi, e sala biso pe bien makasi. O fana mbali mbala o karesio, azo meno mabele. O fandi bo mbala zo simba, fibi mwa di bele mbali msusu, azo karesio, penza azo karesio, e sala biso bien. Oso kompran. Me ezan abasi msusu, a fandi na mbali bo, a fandi na mbali bo, mbali kutu, azo zwa tanta kan, ya o karesi, moi ça sous attend on caresse mon bal nité mon akako papa ka sto kende ti ango za kini ya ba soso ou bien babata mais moi si soir attend ko simba mon bal na yo ato mon akiku to tant et lo mon retere mi si to 8 ans ya ko simba mon bal litama o sa le quoi mutu moi et soit ki moi poussière o simbi yo e bata ninga bon sa kola mon bal noté o ko attend bal na wena nda ko nela ka ye pa na yo o monye na berer moi mabe mon robo il faut bon gisaye. Yo ebe atende ba bungisa mbali note, yo ebe atende ba simba ka mbali note. Osala mbali nwe loko mongo te. Mbala ya ki bongo wa zongi pe bongo. Po mtunde tingaso mbalo za ana mbali mwasi nwe na ndako. O ya ki pana ngoza senge salite. Lako zono nga mwenye on salite. Anatanda to osiba na ngana zwi senge na sukoli. Na bongisi nwe na chelu esika moko. O ya ki kale sole msusu ya mabe ya salite. Na zwi kale so na nike lio bia na chelu esika moko. Mon père m'a dit que je ne pouvais pas faire de la calisson, je ne pouvais pas faire de la calisson. Je ne pouvais pas faire de la calisson. Pour moi, si je suis en train de faire de la calisson, je ne pouvais pas faire de la calisson. Je poubelle. Ya yo ba obengongo poubelle po calisson ba ino déjà les réserves ko toboke bongo ya yo ya yo penya ma diako ko poubelle. Donc on a mobile mususu da kazobi maso monyo ko kanon ni ka kale somba ite lukele mo ba petit kilote ane ya mikewa ne sala rape bien mbala lati ponga soki pe mobali ozano propreté na likamba kale so ni kamba senglé papa mwana pinje za passe bo soko yo kale so propreté se bankunje koma ozamba lukaka kle barbenga kango soki nini soki soki loko nini ngwana batondezi na biso pe mike ya kokata kabiloko aniza sa mapeka mbali no kontrola katate soko ya yo mwasi la ozo kontrole sa mapeka mbali te ya yo mwasi zandeni e komi bazambo to mona kana selo na kaba ba nini pelouse na sali peka mwasi soko po wana kata mwe fosa kombe de gilette. Il faut que ça la propre. Il faut que tu aies un mobile non propre. Tu aies un peu moins sinon à la propre. Moi, si je suis pas là, je suis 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 là,
moi si dans son côté ska moi ne sais couper là à longo li calesson et moi en bas n'est pas dans tout moi c'est n'engueza yon zoto kutu mais hébité na bandi na ebi sarabino basse na biso oyo ya ya mipandi ezaka na solo moi sois sukola non kité na ebi sakibino moi si zala propre na calesson moi si ça li pekano il faut zala ka propre biso basi to toka ka mingi yoko banda banda tongo ndengo sukola kiso zoni nda ko na za kolemba okeka ko lali bongo na tongo le kozola muka brick faut que zala ka propre faut que yeba ndenya ko soigner nzoto faut que yeba ndenya ko soigner mobali nayo mobali ataza mo sina nda ko melo yo kutene mobali na yebili kamute faut que laksa mobali mobali mususu kuta yeba ne ko kata ba poilité yo zo kata ya ko razakaye o razé ba poil na no razé ba poil na c'est bon ngai nde na zabo so mobali ayo ko tala nga uti na nda ko na ya ki sointa ki salité so mobali ayo ko tala nga na ko dresser bien na ko bongisa e et les sala biso bien yango balandi biso ba conseil na nga mingi ezala kaka ezate ke na lo ba kaka ke oko si ba papa ndenge nini oko si ba mande ni non e banda ka biso na makambo propre ya se ya nzoto na biso toza propre ndenge nini to nettoyer ka nzoto na biso ndenge nini et ça la biso bien pour moi si so za propreté et za passé moi si so ebo soigner tout ton été za passé ce qui non non kutu ya mutu apamba po sukola ngo ata 2 mois 3 mois mon bal nana yo ki so la sali ya ni ya sali so kono te mayo ki déjà so la ya mutu et ti mbay déjà pandiri kolo et bon sko so yo ki kuna so so bo mi mo ambala batu. Il faut tous à la propre, il faut tous à la soin. Et que ça la biso bien. Yango na pesi Francine Ngembe na pesi bambote na yo ya makasi, na pesi bambote na yo esiko za Francine Ngembe bambote na ope sentiment mingi mama na ngai, esiko za mwaso ale ki monganta nelengi. Na pesi bambote na yo makasi, na pesi bato balanda ka biso, bo s'abonner na chaîne na biso et ça la biso bien et ça ki to bato balinga ka Nadege Mujinga. Na pesi bino bambote na bino makasi, na pesi bino bambote na bino po na ebi ke sans bino biso mawatro yango na ontali sa se propre ya basi, propre ya ba papa, propre ya ba mama. Bozala ka soin dengeni o nettoyer ka moi sinon est-ce que ça soin, est-ce que mon bali na yo aza propre? Pour moi si muta zo ka soin mon bali, moi si so ebo zo soin mon bali te eza passe biso to benga ba papa baza ba bébé. Papa zana droit pe a uti musala bo aye olongoli e chemise olongoli e singlet ozu deja bilamba na zakende nango musala po lukelo mbongo okoche na kati na mai osukoli mobali na koza ni na bilambe bele te me propre ne komi si mobali na za bilambe bele mobali na za bakale swe bele te me propre na o e komi si mbala za bakale swe bele mobali no le mususu ala ta kale somo ka kozo na ngwa 4 fois 5 fois. Et à qui tout côté. Il faut que vous en échange, vous en changement pendant ma casse, changement. Et ça, ma casse, n'a pas mis balle, n'a bino. Changement, pèse à ma casse, n'a pas papa, n'a pas si n'a bino. Kobo, y'a qu'à moi, c'était pour que tu m'en sers. Eh, moi, c'est un bolon, n'est-ce pas, maï. Moi, c'est un asa propreté. Moi, c'est un asa soigné, attendre ton bien. Et ça, la passe, ming, soko tiki et bongo. Luka, moi, y'a qu'à l'accès, moi, ma cam sousou, et que ça, la biso peut bien ma casse. Yango na zo babalandi biso numéro na nga téléphone +243 085 29 04 46 4 na suka +243 085 29 04 46 4 na suka yango na pesi bino bambote na bino makasi bato bolinga ka biso na pesi bino bambote na bino makasi bolanda ka bemission na biso eza po na conseil soko moni peke na Nadege Mujinga esiko yo alobaki bientôt conseiller nga ekisala malamu numéro nga telephone na ngwana okokipe kobenga nga po to sala makambo ndenge za ka mwa ko corriger moi mke et ça la rappe bien moi na nyonso na classe aye baka nyonso te bino peso bozo corriger biso et ça la bebo benga biso pe na téléphone numéro téléphone ngwana na pesi bino bambote na bino makasi Francine Ngembe pema
pema pema mama pema makasi pema na dubai na bino na cheva fourchette na bato baole na maboko na bato baole na fourchette na nango ayoka ka sentiment yango na ibise bino mtu azola ta capote na mtu azola sans capote nani ayoka ka sentiment yelengi ya libolo ya mwasi nae ciao bambote na bino congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue Congo Solo là Makam Wadangedi Kitoko Congo Dialogue.